kisiki Black muzika, yeah, yeah, yeah. Dosala ya bunda, nasombi mituka, nasombi lepale. Na momongo alikimba, lelo na benga preside ya gomigo gale. Na bomoto na sala nine, nyeso na sali eke na maye. Pananga bebe ozanga kinine, longwa muzika na nga mwana maye. Makata papeto beba na makata makata, oleke gonjine bolingo. Makata papeto beba na makata makata, oleke gonjine goshina. Makata papeto beba na makata makata, oleke gonjine bolingo. Makata papeto beba na makata makata, oleke gonjine goshina. Papa sinyo sona monela yo, bebo talite, oya malongo monyo. Tu peux pas l'élaborer sans rien faire. J'ai déjà dit qu'il a fait sa vie de transport, il y a deux allers-retours de deux personnes. Ceux qui payent maintenant ici, où est la raison de pendant qui est la famille, Catholique. Ah, Ibout. Bonne monsieur. Ibout. Voilà. Mais là, tu as le téléphone sur le quartier. Il sonnait, il sonnait, na butani appareil na charge, déjà utamula na pili ya pam. Oh, oh, utamula na pili ya pam. Ma pili pe. Naza uke presente, na uti na l'hôpital, comme na ngao ya mobile wana Onyx. Ukene na l'hôpital, déjà na 3 mois. Bakangi na misu za usa passe docteur ya kumina somela lunette. Yango naza uluka lunette na ba pharmacie. Lunette bien que na replaki. Moni na poka savubu. Au stade de Martyrs na ngambo. Poka savubu za wana. Batana ba net ibeli na se wana. Ya nyopi. Voanda na yo. En tout cas na yo kibutu za malamu te. Isika yo munu kundu kulakisa mwana yangu atala. Mwana uyusa kuluba za Kristina 3 mois. Sasa na mwana mukie. Maneti nini lukulati sa mwana. Maneti. Oh, basumba kawana teke mema yena
lupita lulukula miso sali kusala mpasi batala yimba fimpa busi bakuma limelo ko kusuba wana fempa nini bafimpa mwana kona badokoto sukulandie mwana wana miso kokufa lukila ye banyopi asana nu bakulati sape maneti te bakukuma kaka bankisi ngapi na zao confrère boni papa majoke mafikiri ngapi tunakutula hiyo mafikiri vanda ko kasi pesa yiki yusali kufuanda pesa ina nuki au unauza mkuse vile kuza mlai matana vanda ngai nazao luba umoni sotu luba ke tuza bazen Wewe lazima ulikula nataka limete siko inazoleka nina lumu itao. Yo usianzaje. Umoni bato basala course ya vélo. Basala pour abima le premier à gagner coupe. Jadi pas à gagner le chèque. Mais camarade oh ya bisu makamza usala. Unde vélo za kupusa pour bisu tu bima le chèque, ya bima le premier. Naza uibate. C'est la monsieur na lobby. Lobby kama malamu, mais nazo comprendre te. Mafeke le siko Uri bongo pona ni. Te, tuza bantu. Oh, biso bongo tulubage, tuza ba bantu. Neke tumibinga ka ba bantu. Faut tout ça cela. Tuza ba ange moko te. Yo zana ange na yo, ngana zana ange na ngai. Mama Suzana pe zana ange na yo. Ange wana nini? Azi. Oh, mbula ko? Mbula. Mais tuza uyeba ange yo tuza na ngute. Bon, na lobi uzulu bilangana ba pakaboli, uzulu bana pakaboli. Bon, nazo comprendre. Mais ngama vukila ngopena na umengana kubenga yi. Limelo nileka kaki. Wale za usala wane majeji sana kumwana kuwe ilombe. Za ubata wa. Ubata minate. Ye uza ukumba. Bonga najua bata wa. Nalingi ndane demare mtuko na ubata milioni. Kontaki zala kuna iska izala. Nazo funguna najua bateri. Boni. Bien te? Voilà. Oh, buza ukantanga kula chose moko inutile. Bacharioni. Makambo za usala tuza usula bien. Bukumi kudia bambongo. Ngashi ko buza ubimisanga no parta. Na ibisho bali mbongo babimsho no parta. Mais naza uzwa ilogo te? Voilà. Mebenga kurodia. Aka. Siko bukungu kusanga. Narubia nshero. Bilo bchori. Boja kana karki. Ngala no meno mpompo na chwa. Ha? Benga yu sholune ne makambambo. Ngama kambwana hivi. Tala yuka oyeba na leta balubaka. Non assistance à personne à danger. Mutu oya azalaka témoin, yeni mutu azwaka makambo ya kuleka. Na makambo eza uleka ngana za kula témoin. Soki baby mutu ya liboso akota prison ezanga. Na ibisho yo kota prison. Mais vous avez ça la bêtise, vous avez eu connaître. Na bien mbon wangu oyo turie yo jo betira to mbon nini malunga. Mbon nini malunga. Tala nkulu muntu wangu na shumbira mbon wangu tala ndenge jo leta pousser. Na ba $1 vous avez soumis na ba bien, vous avez kabila ngala transport. Chiko yo ringa ba pesa ko kombe. Rubana. Faut ba pesa kombe. Mais vous pesa nga monter bien, oyo na vous bénéficier, oyo na vous soumis le même ta vélo. Ba nkule ba pesa kombe. To ba jo pesa kombe ye korodia. Ngala senga vélo na kutimi wana senga vélo. Vélo wana pesa nga. Ukamati vélo ukamaza uchango kuna na stade de Martyr kumsala transport. Pesa nga kombe. Bon vélo ichala kuna ya riba. Ba ibisho vélo ne ja riba. Vélo butaka ndiguna mbandaka ajwaka vélo na ya ajungisha ukishacha butaka tiango ibura ka ba ibisho ya riba. Yo pese ko jo comprendre no makamba ute. Ngala porter plainte. Plainte ni. Contre les manités. Oh. Monsieur. Plainte ni. Contre les manités. Bon, ça va. Na yuki yo pour le contrefacteur est puni de servitude na yuki yo na kubungisha mbongo na pesha ukaka atari kambuza te na kupesha yuka yuka zila ngazi wanza wanza na monela ona mbongo le contrefacteur est puni de servitude pénale yangona kumira bino shoko yo nino ngole feshe kasi buza ukamata ngalo kula mbongo ukata jira na pukwa na ubenga yo jana telefone yo jole
naza numéro ya telefone nazaka numéro ya sapate bona obengelo nini bengi na numéro ya femme chavana pourquoi na yo utikelo mbo yama ukolia libala ukutu kala no ulubishanga ya mabe nga aza kozilanga osala nga apele so osalinga te wana justice koyiba biso nga aza likambo mosu oluba te mpo naza kobumba nabumbi mpe me naboyi libumi vimba ikuma likula moto aza na zina si okobela linu ndongo yali wana okobela linu akokosa pesangelo mama yali awa esanga bien bofu mama ningo boye maloba kaka mibale na pamba Oui, bon. tika yalo bakaka Oui, bon. na pamba Na perso numéro ya transfert ya nini? Ya bombo sika bumbu. 0033. bwana nini Les boss na Molar. 00D. Ya carré club na bon marché 005. Yo transférer nga bambongo wana po. Wana ndo kezo ka bouteille na nga moko. ikoki désolé Ok ba Congo. akokene ba Pesa matadi. pesa ye bali ya ba Congo Matadi chez tonton, chez Toura. 0010. Ya boma Kiyoki 0011. pesa ye ya sela Ya che 00. okonexela ngai ngo boss Ya France na SMS. boss isoni akata te boss ngai na yana na mwana na l'hôpital ya dada Bazilo Bazilo. l'hôpital na mankolo boss boss na obeta bate boss tika nakosoa na boss nadeka nakamata nzete nakoleka boss nakopesa yo papa loba na yo mokepo ayana sete ndenge ngavana chianga na solo amla ina eba soigner relation bongo biso to soigner mabe loba na yo ngai mpe na lobi na ngai loba na yo te papa eza mpe wana te te mavokele Wana kode likolo ya tata. wana te aya mpe na kisasa ya na poto te 1000, 2000, 1500, 2000. Bon, wana ya comme il lupango. 3000. te wana te mavokele okukusa loba na yo ngai na lobi na ngai alobi na ngai tellement ngala ebo selana na kishayo alobi na ngai tellement ngala ebo soigner relation bino nyonso buzwa tour wana jo ya omontina obimisa maloba teka te soko nakokende pa Ngana yebi obiye makambo sala ho. Na yebi obiye ta pa. bushakala na richondo bujo bune rikolo au niveau wana okokosa esanga moko na banjo benganga mo na makambo wana ngai nakokenda lobi na ngai nakenda kokanga ojo benga mbala batu na fire ojo attention Yo be yo soko. aliki yana likambo Claudia da bala yo be bala. toza Si batu awa. yo laru Tata. ubi laru penza za kishenya mbari iloko usharinga na kukushana utenga tatano na shara utena fi aringi machanga aringi machanga ko oyo ya laru ba kwichioni Papa machanga mudalirenga. Bon c'est perdu bana bo botanga. Na kana quit no na ba mwasije. era na ipso ubi machanga soko telemshe pela bo tarie oluba o mwana shesha Wana bo yebi kati. Kati mini na yele. pena ya pena tula Kitoko mos. oyebi kombe fanga na meki aza kitoko te oyebi kombe Omoni babiloko ngo. Omoni babiloko ngo tata. okachina Simba. Omoni babiloko ngo tata. Te na komanje. Na komanje tata. Na komanje tata.
c'est que bien bébé non omoni elakisi te ke soki moto azobela nde eza fin du monde to moto fa kufa non bebe naboyi naoyoka nde susi na mobali nanga soni ozaka ozoba ya leki nanga ozoba ozomona mwa mwasi akolimi aza mayele te banda nayebisaka yo otika na ndako soki nanga olambela o bebe kisa to eza mosika nayebi jour na koya te azobela eza na hôpital déjà naza na koti abokola biso sina azokomprendre moto abokola biso nabaki na yo kose déranger te mpo na ngai kolia eza problème te ngai nautaka mosala na kolia même barestaurant non kose déranger te kose déranger te nalobi il faut kende eza oui entre tala zoba oyo tala erezoya azoyeba teke kisanto eza mosika tina koma akomonga banazwaka bisi nakokota ye ndenge nazala motu nazomifubela c'est bon aye nini kodia nyongo aye déjà siko fo gangele kaka mama wande kovoyage soni ayebi bi atika ye bebe moto azwi ntango bokola biso ye wana botite likolo na biso ezonéglige non azonéglige te d'accord c'est bon naza pressé fo nabima natiki makambo nyonso na chambre kuna na mbeto omona mbongo nyonso ndenge tosolaki comprendre ok fo nakende po oyebi RDC artiste oyo ya Londres wana atindi bato na ye moko baza wana na bureau fo tokutana na bango totraite baaffaire moko fona déjà abaki na nga 10h tokomi déjà 10h30 bisous bon voyage déjà non porte-toi bien non chérie je t'aime t'inquiète non za calme quelque chose à calme non naza wana to bano benga na yo nyos faut s'inquiéter bon ça va bon j'arrive hein yo tout ça non oui OK bon posa bien OK ne bien ko se déranger te pour na makamno ceux qui promet ça tu m'appelles merci chérie bon boulot hein merci OK yana ngai kokokangisa motu neso bapela giba nde bande kokota nazotala na obeta kaka na filme pardonmosala naseni nango kufi mama leki ta kombo mpe kiminga chance atuninga kombo lokanga mama leki akisanta bokola siko naloba nini yaya bandagia bande kobenganga siko nokosa so nasali bongo te moyena bima apeza te elokende yaya oesaki nanga otikinga mikete nakende natika bongo na otuna saki mpona sani napeso mbongo mama awa otikali bajete na mobali nanga bajete te aseki ngai aza na confiance isu te monde ebeba bajete na soni nakei kuna mbongo eza mbeto ozwa po atika mbongo moko yopeso eza te po kuna ngai fo nakekipe gi kuna naumeli bongo oyo eza na mbeto adi atiki oke kozwa kuna naza moto ya bablage wana te moi na monde oyo na mosala oyo tosalaka oyo je know que soki baza ebele nakotanga Anuarite Gemena l'original de Chicago Ingrid Mondia na Paris Magloire Ntsassa un lion africain aux États-Unis d'Amérique na forêt amazonienne et puis je peux encore citer Bato Bazamu Mingi. Oui. Bébé. Maman. Oui. Maman. Papa. Chérie. Malembe Claudia. Boya okoya bobuka mesa vitre. Papa tra téléphone Dani. Bolingo. Bibi. Oh là là. Oui. Alors ça va. T'as la main à quoi, moi? Ça va, chérie. C'est vrai. Tu m'as manqué. Oui, vraiment. Yaya Sona ni mobali nanga. Tu me manques, comment tu bébé. sais
naza libaya te Vraiment. ebende te nzete te nana mosuni Vraiment. elle m'a manqué chérie ça fait mal au cœur de manquer je t'en repensais je t'en repensais Vraiment, bébé, moi aussi. C'était bien passé Trop. Comment c'est passé ça va Ça va, vraiment, ça va, mais tu souffres quand on a un solo na yo sondi sur la poto sur la mboka te non pas fait moi c'est nangai na médecin na parfum vraiment ah tu sens bon merci ah bon je vous offre quelque chose à boire usani mabibi moi banda babande kuzila yo yangokia kuya tiki kubana mbale musala mais bon il faut savoir que yo mokondo pekisaki tu vois j'ai insisté nakende bon ça fait problème c'est bien parce que ba commission alors pas ça qui peut mettre un problème tellement bon on va dire yeleki na yo ah bon ah non je comprends mentir tena kosite siko batu mususu ba yeleki ngam kambana tata moi bana tata c'est bien non bah c'est fait babi vraiment na bolingo zali bon est-ce que là t'as quelque chose tout oui hein on va quelque part bébé tu sais bien que ouais bah tu fallait bah ya ananda koyebi mais naïb c'est qui naïb te sans comprendre mais naïb c'est qui naïb c'est que t'es que Patricia Timba l'italienne bandeko na ye na bandeko ne bakoya awa naïb c'est que t'es ozabi Nangomba. Oh là, bébé, mais tu m'as pas informé. Oui, c'est ngaïté Marambouana. Non, na boy Maramba au Sambelate. Na boy en moté, mais quand même, si tu retraite ou. So, on que retraite ou. Ok, ne soit pas Maramba au Sambelate, n'a dit que les recommandations divines, mais au moins il faut qu'on informe Mbal que na aucune retraite, donc des ngomba na jour boy, c'est ça, c'est important. Ah mais oui hein. Tu vois, bon aussi ça. Bon ça des jours on a. Bon c'est pas grave. D'accord ça maman ça mais n'a jamais contredire yo mais faut toujours qu'on signalera avant au quota c'est ça bon. D'accord. Je te laisse na cause autant belleté. OK, c'est bon. OK, je te laisse alors. D'accord. Oui, entrez. Ne bon vendre quand bon c'est fou moi la fille de loin on ça va la kota boy pour aller wa mpaya te pour aller oh mama mukolo ndako na tikali si malo na garantie yo fuda na bayana na za fier na bayana la yo toni Lalou yana yo lo so ndo Ah papa ma bébé boy pas battu te au niveau maquillé. mais respect bon te bof lo so na la so la linga ngo de suprême non. Il faut commencer d'abord par la salutation et puis beaucoup de mais bien beaucoup timba mo bondo so na to konelengi il faut du respect maman bon ni na la pena mona yo tiens ngakuna yo ko mutabwe bloko ya libala na lela yo toni yo to ba bofa ngapena za liboma na ebona so wa liboma ya ngestila on a da simiki yena ngo edouche ka bui kutoni no ya Paris edouche respecte na banga kangi et boni biloba lo bepa batu Lalou oh bof la prochaine fois faut pembo koyeba batuni ko même c'est pas poli ndeni 35 ah bof ça rane bien mais sauf qu'il a au moins ça en assouli bof mais comment regretter bof la botte pas la famille pourquoi pour chaque fois qu'on kufa non mon on pas bof est-ce que lui sur la nangate to kufa les sous na kimpese donc na noko abota yo kufa en 2019 lelo tiens on se calme ba 9 mo zano nani noko abota mama le zano nani akufa kine kimpese donc ser ndeto ba bo ser ada na pas de l'aide depuis lobina soir ya on moni bof na l'équipe mo zalo nani mbongo mo ko sanga razole la trop kuna ya libera ah no Pierre Pinzu ah ya Pierre noko c'est pas comme ça non ko ba bof Matanga. Oui, maintenant. On a cop na bango. C'est depuis quand? C'est depuis avant.
nalela yo okotunanga buzoba naza na famille na bino ona kope na bino matangaka na kope bokufela yango kaka ebima déjà lobi bakunda lelo grande sœur babengaki rapide aza kuna depuis lobi na tongole ka azwi sango mbala mwa akei bakunda lelo kuna bamorgue babi etondi bayeba tie na morgue kasangulu eza te faut enseigner bataka keren kuna keren ka mwana kasi kana morgue wana na morgue ngo ezaka bien alibeka ok c'est bon ezosenga transport juste transport calme-toi transport calme-toi Pierre Pinzo ya na mo émotion nga na simbela ye po okuwa na nzela laloba pofa pe 10 000 après 10 000 non c'est 20 000 là-bas ekangama bof non t'inquiète c'est pas grave nga nalokwa moluba tu m'appelles ebilanga te mbongo mpe na bilanga te o mbongo dikta badimili mibale estuyo mutejoke na nzela moto banda yakisantu abokola pena ya Claudia pardon moni na bomemela biso na ndako lokwa bino bomesana kolelalela nde bato nyonso pardon oyo pena baloba imbwa pardon ya soni boni ya funga mpe misu te okuta ta ku mwana 2 ans mwana 2 ans pena makambo akokomprendre na ye mwasi na ngomba elongwe ngomba ekomi bakufeli matanga ya boni boyeko yeso ni boni boye nga bana so Claudia yenga na buncha Claudia nga na simba Claudia na nzoto ya na nga boete ya te kubinga nga kutu te kubinga nga te ye on peut dire que permettre nga na bingo ta bololé permettre nga na bingo ta bololé ya boni po zimbongo pesi mbongo mawa tina tata mwasi kuna na boma ali ata mbongo na pesi Patrick ne ya mes raisons ayebisa nga bo fongola misu na Lyon Patrick ne ya papa umela ya moni ngane na zabo be misapi nanga na ta vernité moni na lembi na zabe so pena bimaka nga na boite oki anda kuna ngate na na beso na bimaka na kena bashida nanga oki na biso ya na lambaka ngane nani boy pardon na lembi pena apsa bimana na bikosika moto pasi bilamba na sukolo balanga opesa combien impwa moni isa eloko moko même nalobi laki yenga lobi bokila so ya lelo même nabengi bagrand frère ya ye mwana na biso fa de gol mata de bundes oyo aza na allemagne mwasi na ye nano mata balayisi bango lelo bokila koya na ndako botinde biso ta quelque chose po toliyamba ye mais ngai nazeli mbongo namoni mpe eloko ye nango te bolingo lokola tisali nde toyambi yo kaka na présence na yo tuza bato toyamba ye kaka parce que abalila biso mwana asalaki na ye lupula matata ezali ye azali oyo ya biso wana mpe ya mwasi asalila biso nagi nakolodia eloko nini kokabula bango koto matata eza nango te eloko te ya ye na ye kaka kotala biso po eza bolingo parce que ngai ya télépathie parce que voilà c'est le télépathie bino kozala kanisa ina koya télépathie ya koya puisque normalement na yote mosika na komi na coin ya lokolama na Kasavubu wana mutuka ekufi natiki chauffeur azobundana nango nali nabeta makolo na yana tala bino parce que nayebi que présence na ngai esa baparent bien eza isengo bokilo mpo komona yo mbala liboso boye donc eza isengo. Non mais nous allons organiser ma femme et moi. Tu es déjà là. Déjà là. Il y a un peu de coucou. Coucou. Quoi de ça bien? Coucou. Ah oui. Ah oui, c'est bien ça que je n'ai pas. Donc ngai bokilo. Blanchard Kilombo, boss de l'air boss. Il y a un à Paris. Oui, allô? Donc il a levé là. Donc excusez-moi. Allô? Ah, Nani?
Ah oui, Ebongi, hein. Tout qui sont Ebongi. Ok, merci. Bon, toi tu sors déjà? Oui, je sors. Avant à qu'il y ait des courses, tu m'attends, hein? Où sont tu Et puis je reviens et puis tu n'as pas Bukino. Ok. Où sont tu kenga na yo na kama tia? Non, non, ça va vous autres. C'est mon père. C'est mon père, Niki. Papa Zara toujours Bababilo. C'est Chocho, non? Le départ à Chocho. Fais des sourires. Moi j'ai aimé le départ à Chocho. Merci beaucoup. En tout cas, vraiment, na sebili ko mona yo. O zanda ko na yo. Oui, bisaye ko dia Comme ka. ça, non, Nazazonga. Merci. Tu m'attends? Papa Nazo quelque chose, Nazo Mutuka. Merci. Mboja ndenge nini poko ko uyuka ka wapi? Chiko ero de cho langwe. Kitu poko etani le choto buto uzala ndenge. Ayapenda mwana soni mazo ko mona mwana. Après uyibi iluko mabe. Kanti suki ya langu alala na ye. Ayebi na babali nyoshu ya bakomini no. Ye akamonenga lango wana masa Suzana. Posa na ye yalimpe kaka ninga yaliwa na akenda lisuto mpai mosusu amba kitasitu matanga mosusu ninga yaliwa na ya vuanda kako. Donc lalu akomi bakomi ubengole ajala lalu normal lalu la bière. Wane komine. Na bumbu bumela wa. Na bombo sucré. Bumbu bumela na bombo sucré. Bombo sucré. Kona kangu sherimba bumela. Na Ligue des Champions. Tu fais tata na nyama. Na njiri bumela wa. Na Doda na Kimboto. Kinga chai. Kasi Monica Ndatsunga na Ntsunga. Basta. Pasha. Chez Sébastien na Bibi. Yo na mbinja. No John. Ça na zone Champs-Élysées. Alga Kabarate. Na lipende. Tuna ye na lipende. Ipen. Na Metro Bar. Tu fais tata kota kuna. Kota tu fais tata nyama. Kota kuna. Kota. Tu fais tata. Kota kuna kulinga tena finga mama no. Kota. Oko finga ngai ya moko finga ngai te. Bono ya landa yo finga mama mutinde ki. C'est moi ton moi zabo renforcer. Ako senga. Na kota ata shaba na minata. Lalu. Kan chui sama ladi. Ujana lushuka njuruka kula ndundu kota kulinga tolu bishanga makambo bele kota. Ya mpasi na mwana oyo. Kan chilala na yo ntangu pe lalu Olali mutu ekosala yo paso ko donda mamodu ko kwaya na se ya. Utakakuta nanda kulali samona. Atika baka mwana na kotisa yeta ngakeli ko bela wana melaki ngai. Kuna jana kandela otango jokole. Ashopanga bilong nyosu na ngana eria. Na kanisha mwana malamu joko kangela mwana kanda. Apili biloko nini nchombo. Masalo bana yo njombo ya mwamba ya mshaka te. Tojo yoka. Wana na wana kotanga. Yo, ukomu mwacha ba peshe. Oko tika ibu libanda. Ukomu mwacha ba peshe. Oko bipemba doko tika ibu libanda. Na mulunga bolati file point. Tutu kituku boy. Yo tanu keite yai. Ale tika ko. Abala wa. Abala no kama tini bisuku kilote. Lo dia kunisika vuanda yai na dibala kimya. Nabie masha. Bala ko yaya Suzana. Kima makilele uyu. Suzana. Pema yeyu. Omoni ngala chona landika abano na karchoba ukangando. Na nini? Akubala sali muasha akubala. Akubala ifotera mibali yangu ya shwaka. Mwana na makobala awa te. Fotera mibali ya shwaka. Boyo mwana. Isa kutulisha bana siku landibo. Tika mwana sikingolwe ya kende. Mwana na makobala na mpoto. Abala awa pana mona pasa awa. Kishasa kutazozwa mibali malunga te bona poto. Ukubala. Sinyole mikalukide. Tuluba kama luba kituku na bane. Akubala atakubali lawa te kanchi na putu pe butaka lungu la maluba akubala tika kukamata wakate na ligema kanwana te po uyu kutombe salugulukile solution ya mwasha kindi kupima nanda kuna awa na kisasa luboli buzoba kupingi nani zinole mikalukide yebi yeta yakaneta nzili kalki yena sili ya mbozo na pali ngai bi yako taka mwana akokenda na mikindi na poto ko bala mondele kodana yo monene wana abala na yeka bala yawa yayi mwana peno mwana kine lunga visa kama tabisa fiokele nini na tuni akokenda akokenda akoti ya kale pa ina mwana akoti ya kale po mwana kenete akokenda na yo mwana na mavali
Lalo. Biloko nyonso oyo likoshange fufu olie na ndako namona ngo ebima batela po mosusu na kupetu eza te jonga na yo makamboleki yawe suka kaka awa ibutu aza na ye malamu abimaki babengaki ekuna kende kokamata apostile apostile Oh, Sandra. Sandra, ça va? Viens faire papa. Ah, ma petite soeur. Oh, comment ça va? Bouya yaya. Bouya. JDK mon pauvre. John Diamonica. Ouais, ça va? Ah non, Nazali, bah, téléphone quand ils ont dérangé, bah, courant, et puis quand ils ont monnaie, ils ont vraiment été en ligne. Ah, on a vite des vrais, on a. Ah, soda poto, John Diamonica. Yeah, to soleil na, oui, to soleil avec Guibert Dibanza, to soleil n'est pas monument à Caroline du Nord, donc to soleil déjà m'a ramené à poser. Ouais, c'est bon. Nava nanga juste dans le coin, nazo moi je suis nanga. Ouais, c'est bon. Ok, à tout à l'heure, to soleil là, à soir alors. D'accord, c'est bon. Oh là, bof. Ah, bof, Tika. Marambo ezolegama trop. Nini susu? Ah, bof. Ça on a bimina sadio. C'est que mukile za mabe. Webi ke banile point vite. Hein? Qualification ya vite banilango. Oh, tu vois. Voilà. On se stabiliser ou comment? Oh mais oui, pour l'obé les quart de finale, tu gagner qui tu 3 points. Mais lelo yo nan coach benga bengi biso bata fait kodi au stade. Oh non, toi désolé, 3 points vite à babo yango. Yo mona auto tamula ça qui boy. C'est coach benga, ça la point de presse aya robenga bino pour ça non point vite. Non, mais yo bim coach benga bengi bino. Soza fait kodi ils abato baloba na nzela bazo créer ba masolo la ba information c'est ça. Bonsoir. Baboy point vite. Est-ce que ça normal mon frère? Non, c'est pas normal. Parce que moi j'ai suivi les médias, dans mon formation. Et puis Fekodi on est dans fédération, créer un SICA. Fédération de considération des éducatifs. Il y a un Fekodi. Oh. Mais c'est pas intéressant. En fait, c'est un point culminant parce que nous étions là, on s'est parlé. C'est ça, moi, ça, bof. Bon, on se l'a bien, bon, finir sur un point conskida. Non. Ah. On finit donc, on lié biso dans tout ça, qui sont la tête. On est conquidant. À travers Yone. C'est un petit que je connais. Ça finit au thé, ça termine quand tu le barakine. Mais sur le niveau de l'information, il y a ma balle. Donc, on a sous chaîne, on a radio capia, radio information nuance. Parmi ma radio, il y a l'information fiable. Ok. Bakosi. C'est intéressant. Bon, là, tu vas regarder ma papa. Oh, c'est pas comme ça, je vais acheter. Ah, merci beaucoup. Quand même, il faut regarder. Il est épaté. Dans des radios trottoirs. Oui, maman foot. Et comment on se voit biso. Et comment ça même à ta
crise ya AVC likoma mafuta on a besoin de point après point KI dans les pommes bon c'est qu'il y a une fausse information. Moi ça des choix qu'on a pas tu voyons mais là quand même. Dia manembe sali ya yo. Kusa kuwelela makoti lokuza ku. Naota liboko na yondo. Nzo mouvement bete ya kukamata. Ngamu kumutu na kadingi yangu. Ngamu kumutu ne. Zola na liboko na yo wana ya droite. Po, on se pose là. Papa. Yo na mama boza moi sta mon père. Nga na yebike batu so bazokola bolingo ekolaka. Ozodie lokwa moyibi sani boye. Pourquoi? Ngamu kumutu na tshedi yebiloko kancha sako kima kwe. Non, le bain ngai. Le bain ngai bien na le couleur. N'allez mon pende. Mon pende, les jambes. napoyebi kokolisa bana mikolo makasi bana mito ezosala ntango okenda na babiloko bozolia ozokima mama na sani c'est pas bien aza mwasi nango bobandi ne mokie ntango bolingo ezokola ntango mpe bozokola il faut kopartageaka amour même na kolia Mantoni. Dada Ibut. Mantoni. Ya. Mantoni. Dada Ibut. Ma. Dada Ibut. Papa. Titika ya yamba bato tusalie bele ya. Tata Ibutu. Zawisa. Kingira mono. Ya kukulu le. Ya male. Ya si. Tata Ibutu. Tata Ibutu. Bone. Zawisa. Uzamalamu Nzela mulai. Kiti yango kamata. Te out. Mama. Mama, Zawisa. Maso yamba yenga. Na mama. Mantoni. Mantoni. Dada Ibut. Dada Vuanda. Allez bien. Mantoni. Dada Ibut. Voilà. Oyo, mutema na ngai. N'importe quoi. Iluba bato apoto. Yo batapoto. Mama bana. Wana siedi na ngai, ndenge bakunguliba lubaka wa siedi. Wana siedi na ngai, yamuna yebisita tengambe ngalo lubina so kende pa ya Ibutu. Yakatukenge. Yo yebi chouette. Swande ni susu nenko. Ça na chouette. Mobali yango pantalon ya yei mata likolo et puis les choses graves. Abalu ke zo pesa sima. Et puis a du pantalon a bendi yango boy. Na sima isele kuna. Kamuninga mubali. Usali mabe, so mabe, ya mabe yo. Usali mabe. Futuka kwako noko Ibutu. Futuka manini. Noko. Futuka. Nasa kupesa. Nakufandela pe awate. Nini? Mususu noko kanisi lukula. Nengina ye awana yo tata. Akanisi tukufandela. Nazubanga yo Mantoni yo. Gazubanga yo. Noko Ibutu. Yeba. Kubetisa ngoma bakute. Ngana kama Mantoni bakule. Mantoni. Vuanda. Oina fana ni Nicolas Siedi. Nous quoi ça liboyité. N'importe quoi. Yo, olena sakananga. Na pa mu ujere mbali moko boyi. Tuzobuna clarité. Nani? Papa. Pantola chocolat ilamba ya rose. Noko Ibutu. Ilamba wana. Omoni na mboka. Ngala za saper. Saper pompier ko. Oyo za griffe. Pompier. Oyo za griffe. Na ma tartine yango lenye likucha modero. Likuta mudero. Likuta mudero. Ngala saper noko. Papa bovanda nani depuis boyeki kaka likolo c'est quoi ça Mantoni oyo aza noko na yo te osadresse na lokola mwana moke moko boye kosimba te c'est quoi et puis oyo eli biso aza nani oprésente biso te nga na mama depuis totelemaki et puis tozo comprendre qu'est-ce qui se passe ngane sedi na ye bolango nanga ko ye bolingo donc Mantoni yo memi mobali na oyo epa noko na yo eloko moto omele eloko c'est quoi ça oza nini vous fandez wate bukele bamemilaka makambo boye te memalita bemona yo Ezana polo. nanga saper papa na mboka Ngana kumema yo tate ngambe. ya Yoki apina ye wapo na fuanda te. Ngana kufande pa kolidia. Jamais Fanda kuna te. Tufanda wate. Tufanda pa ya kodia. Yo, lita bembo. Est-ce que famille na lita yebi close. Na bala cher. Yo. Obala na pa nani. Na bikala ko. Kabisa ya ndunda ya matunda ya. ufaniti pani umanaja kufatongo. Nando lingi makasa ndo jwepi. Makasi. Claudia. Bébé. Ils ont un athée.
Si na loba mabe na éviter. Claudia. Si de loba mabe pas nina. Kuna mona na ngosalela ngo te na éviter so osala ngo bombela ngai na éviter. Pona éviter yo bombela ngali kamti. Ngo bombele banani ni bébé. Na boite na ebisa ko déjà on yo kusala. Eza ngo bien. Eza ngo bien awa biso moto ebinde to kumbela chez na biso. Belle ba bala basini ba biso ne basini. Eke bien. Beta ngo kitoko, enda bla kitoko. Yo mona ko lelo ngali la. Siko yo ngalo biboy. To nduza na mabala mibale wana. Kano. Yo ganda lo yo. Ngade na yebite. Na mabala mibale wana. Eza bongo eza mabala mibale. Mais oui. Osikate. Siko eske. Wana mapango mungu sumba. Oza na compte moi munene na banque po to yebite on sait jamais. Okoza pe décision lelo ki otiki na moko, otikali na moko. Faut bénéficier. Non. Son na tiki moko na tiki na moko, na tiki kana libala. Unosi mabala. Unosi mabala. Kesi kuna libala. Ah babala kuna babala yo. Siko na za awa. Bambongo na ba compte wana. Uso lelo ndele na ba décision. Bakangi agence na bango bakei. Siko ngolo suka. Siko no bobo mamu na ndako. Longa bomba na mbongo na ndako. Oza pina ba kombe na ndako. Te, na ndako ndina za awa. Na oza tena ba 500. 500 ni? $500. Claudia. Oh, buizo mki. $500. Onazo bomba malembe. Na pe na likema moto tshaba 3000 nyoso tana sona kangisi. Ese ta mole msuba 1000. Ese de hawana na kesi. Na luki suna ba iske na $500 ana 20% ngaye. Na uzwa nini penza ta yo moko? Ata 30% dim good bataka 10%. Yo ke pese na peso 20% lo na nini? Claudia $500 Claudia. Non na bomba la makambo. Tena bomba la makambo ni zambo na ngai na bibi. C'était na bimi na ngai. Obima na nini? Obima na ndenge ni kope za kope biso mbali. Yo bénéfice ate. Bambonga ba transport o kuna pese mbonga transport a lufu to kaboli. O kuna pese mbonga transport ba lufu to kaboli. Na bando sa ata ba shana ngai, na bando sa ata commerce. Na sala mo ba shana sombi na tekite, na sombi lo na tekite. Sombi tekiri. Na bando sa ata bongo. Claudia, tala, wani za solution te ya ya. Lo mon ngani na vivana, ngana ginanga. Dina mfona suni nanga. Pour ba comprendre lo, ezapa. So ba comprendre c'est que yom Claudia soma mabele, no te ka bandi poani Claudia to ça pour le meilleur et pour le pire. Soma mabele tonga. Mariage gars. Oui, pour le meilleur et pour le pire. Kune ko beba ngana to za kaka. Soma mabele tonga. Lo. Ngana punda na hotel la lu. Okopanda? Ngana punda na hotel. Donc cop et salami, tu peux dans le sondro. OK? Ba famille Claudia. Allez, na bengi pe munona poto RDC artiste. Leader a sunga artiste na Congo lelo. Hein? Pire na yo ha. Bubuzo ba melinga ba mo combien? Omoni lelo. Lalu, ngafro kabaka ah. Okopanda? Oh, sabe miniki pire vie. Te, o ko wono yebi te. O ko ba so yebi. Sabe miniki. Sabe miniki, yo bo yebi. Wala pire vie. Bon, sabe miniki ba bengi ngai. Bon, nani lalu tu peux le son de Claudia ba ngabale lukuta allez amo melanga bambongo yena tite madilu okobon donc mais no botaka esprit mabe na bengi tite madilu parce que Joana Kiese en Londres okopona petit c'est pop abandi boulot okozwa te na la relation c'est comme si yo de manipuler yo lingo mani yo nti na ko bangatikala olanga ko bangatikala yo notikala po ngala ko pate yo ngo utiliser nga yo na pesa obale ya Carmel Sung lèvre électrique akomaniama akanga mibali apenga fola $100 même maman Brigitte Katanda maman la Givenchy Toya ozo mbonga maman Brigitte Katanda na kanela Givenchy Toya na kanela na même yo la Kenya et pas général de Fao le plus beau de tous les musiciens na Bebis Amaru la bonganga ozo mbongo te siko yeke ya Claudia yango yo lingo telemela esprit ma viokele na bele na kombo de ma viokele botaka oh sinon yo bobe ça papa parce que viokele ada caméra no de Cyprème ça papa na lela yo on appelle lela on ingrat yo libo Marco Cyprème Cyprème mokile ko sepela bata ina on sepeli ça batu micro na on sepeli ça micro Tala on sala rien à Cyprème
Oh, c'était il y a un autre babasi. Oh, on doit babasi. On doit babasi. Non, la symbiote des autres d'Enda de Yango. Na mekela ko qui peut dans la ville. Ah, on rigole réfléchir quoi. Et Sopio, hein. OK. Na bien la lou. Bon, tout ça la boy. Ngai, na bien na peso Basilo. On comprend ya da Aisha. On comprend? Na o lingete ba jour. On a problème na yo. A cause que ma Herman Kasongo. Herman Kasongo, ala kinga bongo. Herman Azar. Apa Brunel Bilama. Na Canada, ya na Kija Ilonga la star. C'est que Basilo a filmé ce qu'on m'a proposé malé boy et ko ya na za goga. Tu me connais moi danse moi muke. Et loka. Tu organité bon ça yo on procès na lokota ba jaloux ba ga to bunda tu ngai o bige te wana te na créer ba pat fona boka pena RDC na loko RDC artiste toke ela kwana yaka mabe tu ngai toke barrière wala ba esenga na ba wala fola ba na bumo mela na bumo na Kratos na dal na lufu to mela Shewata Yes, oui. C'est mes Claudia qui a parlé. na évité soki question eza question nini po depuis na yebisaki oke baza na matanga depuis ozalaki na Brazzaville na yebi soki baa na matanga Claudia akende matanga moye oposenga même question wana ke Claudia aza c'est quoi qu'est-ce qui ne va pas Yasoni pardon matanga nini yango esilaka te na famille ba Claudia Yasoni en tout cas pardon Claudia ndenge aza mwa mosi mo boye kaka ndenge na nyati maponda nga na kini awa nga na okose Claudia non Miflor non là nakoki kotolérer yo babétise wana toningo bandoloba wana nayebi te est ce que ne ovanda na Brazzaville wana au moins na nteke famille mo boye ekufeli 2 personnes balandani ou soit 3 personnes 4 personnes balandani non ezala te to na mokili ntango ozalaki awa onovanda awa na omonango te donc première famille oyo bakufeli bato ebele na mbala moko eza ya Claudia non kobelisa ou kokufela nyonso eza nzambe mutu apermetaka yango donc non tala nayebi so eloko moko tala oye awa eza ndako na nga na Claudia ntango oye kolinga te koperturbe to koluka baproblème te Yasoni yo za grand frère na ngai bien sûr oza grand frère mais Claudia za mwasi na nga yo ndo oza lokola likonzi ya famille ya na ngai ngana ondima te pasi na yo omoni nga Miflor nde naza boye ko omoni Claudia ndenge aza na misala kokosa o mama kuluta obela pe bato babelaka na musika nake mbanja ngungu nake soki mpona nini yakofunga misu te poani mais yoyebi te famille na eza na bakongo te yaya te ebongo nini oyo akendaki awa na nini bandunduville famille nous ça bandunduville mais bato tosaka na deux familles siko pourquoi permetaka te ke tolande na matanga neti nde na zabwe benga ekasi benga yebiselo ba Miflor ndenge azabwe alinga lando kuna na matanga omoni eloko yoyebi te ta mosu na explike oyo lelo comprendre omoni famille ba Claudia eza famille moko risée eza famille moko baza na banoko na bango moko ye rôle na eza kosacrifier aza so mpe chef coutumier so nde nini koboma bato yango moni yoka yango moni Claudia alingaka te ngai na famille na nga tokenda matanga na bango bakoki kolia meme ngai na yo sikobalaka epwani po yaya po Claudia ndenge aza wana ko bamakambo nde otokufeli boye ebanda wana na boza nanu na kifiansai nanu kutu bobalani te Claudia kaka otokufeli boye omoko aza boye mpona nini maman eza oye te mpo juge nga eza bolingo eza tala kaka Pasteur John Ngela Fleuve Congo retour à la parole l'homme de 5 pains 2 poissons aza na Londres ayebisanga soni omoni soki famille bazokufela ke bata mosuki ndoki eza na kati wana ntango ayebisinga bongo tanke mutu nakosala ndeni fona mitika nakenda bamatanga wana o Claudia meme ye mazobisanga ke banoko na biso aza ndoki donc soki amoni yo akoki meme kosacrifie yo nakokende te nakolinga mpe teke yo leki na nga Miflor uti brazo ye oke ba Congo mpo ke okufa je ne peux pas accepter nakolinga te Yasoni yo nde mobali na ye nga na asemeki na ye lelo pasi na yo eza mpe pasi na ngai yango sikoyo nalingi te non yango te nalingi ke pasi nga na perdre yo likolo ya famille moko boyo eza ke no ya mwasi na bali baza bandoki non
Non, on s'arrête là. On s'arrête là. On s'arrête là. Miflo, ngana oloba yo oloba. Oganga. Oye poganga. Oye landa kunanga pota désordre. Miflo. Conseil ya Gilles Kalala na France. O apesa ngana yo. Miflo. Ni jamais encore manqué. Miflo. Oye landa kunanga pota désordre. OK, na bino OK. O na lobino etika la bongo. Claudia azana matanga na ba Congo. To mutabela ou matanga etali. Ah, Soli. So na zabino na on plaisir moko pour na monaka. Ouais, na monaka vraiment za trop amusant. Plaisir Jani. Et ya joie. Plaisir. Joie. Papa joie Jani. Sentiment sengo. Ah, sentiment. Za mutu moko za na sengo trop pesa sengo. Eja na korale na biso na yete madiri mo na korale. Ya moyembi. Surtout to yemba bibembi. Shweka na yani mashwe koti. C'est que pesa sengo. Ya ngona vraiment na mama. Bahiba retene église na meraka gene. Omoni choko na meria una yina korale na chakaru yenge. Avoyo yemba omeli na Papa monga des fois, il joue la gueule. Là, il y a quelqu'un qui n'a biso. Et bon, papa na tata, papa na ngai. Ba ya ki contente na yena ba si ba chale rere mo ba parene. Jura on milango ile. Na yeba jo ibshango papa biso ja kutimi. Moi chaja na mbandeke fombonga afenga na telemshino bande kuna bitoke jura uya ibongo tu ya ba ganga ba papa c'est vraiment trop amusant. Bonsoir bof. Ah, ça va c'est bien. Papa, bonne siko matanga no Pedro, les gars bien. Non Pedro. Non Pedro akasangulu. Bonsoir. Non Pedro. Non Pedro akufa kale. Te. Akufa kale. Wa maya inkisi bobo sani. Matanga gena. Papa makasangulu akasangulu oloba. Yakasangulu. Cotisation on a reçu na tongo. Kasi yango to kende kuna. Okende kasi kinkisi kasi kazangulu kinkisi. Kasi kinkisi. Kasi. Kasi kote wana. Et là on a cotisation na tongo ba bof. Il commis déjà. Natindi na un petit go caché. Matanga nga papa na ushale ya ene mankolo ya kosala nga mpasi yango wana na ushale na ko ka otela moko tenga fana lande na soir mais là na komi wana mbongo ngo na payela ngo bière donc fait pour non ça papa wana ya domaine na yema ça et bon vraiment beaucoup fait le botiki c'est mec qui Claudia ka ye moko kuna bino nyoto ko vana ya mwana non et bon malé Jacques azobela sikonde kalembele mbe ya tia na bobila ya na bobila ajala morga mama yo akufidea aja l'hôpital mama vous habitué au kufela ya momoni bozo sa na quartier ba pesi famille biso kombo ba fui ba famille mo ba bati yango kamikola mikolo na milelo pa ko juste na tala bino na ba makamule zoleka donc na leki nazana ba paya papa ngai chogi ari chiri pena kulanda chomwe loko jari na utikeli nga kwa fanya msho ba shenga cogestion lalu bof toke na yo oh mama ni yo to shenga obona kinanga empori obona kinanga tena yayo papa komi tungisate ngamone mishengeli papa pesa le ngamo yemo ko tata kokela sango be matanga ngamna yaki nango mini ngwa ngina bof bongo yo yebi makambo wana ti ya fekana shenga lo ba akufa te yo ngoke na changa azabe na fama mama abe na famille papa kana ya mama ya lo so papa komi tungisate d'accord na peso yo mo peso nanga ipe mama na yali chika bimaka moko tala to yaba tunalo kolobata ba Grèce te hein négligence na ngai combien de fois c'est minga da poso bébé ginanga ba point no papa mobali na ngai wa mabe ngai ba otutindela nga bakisi na Paris bakisi ba Grèce pas Eli Lukumi atindela nga kola tindela nga bakisi belinga papa tindela nga bakisi po chéri nanga mikolo nga momu no soigner elongi na sala esthétique yango pamba bébé esthétique azwi atindeli nga bakisi ebele Eli Lukumi nasali yo basoin ezalaki mosusu natiaki yango kuna etikala moko mais olinga koloba oyo ya fwanti ondimaka nga te leo na oyo so basali yo te moto osala ngo il faut kumisa ngai ebongo akumisa kote nakumisa kumakasi na insoumission
la désobéissance tout au salon de ndako na bima libanda te. Eh bébé, ba maloba mabe. Non, nakosi. Moi sinon t'es Claudia. Je t'aime de tout mon cœur. Guy. Pour le meilleur et pour le pire. Bon, est-ce qu'on est allé pour le meilleur? Meilleur kaka. Combien de fois? Attends. Balongolo msala tozabi sombale. Hémorroïde kaka. Déjà. Na ko mono compliqué. Capo. Téléphone. Nataka on a silence. Na vibreur. Sur les quatre. Allô? Bonjour. Papa Dido. Dido Lumbe Selemani. En Belgique. Naza bien papa. Naza bien papa Dido. Oui, nanandako. Naza na chéri nanga. Guy, hein? Vous avez un petit combo. T'es papa. Nini? Tata mosa qui sent tout. Abélinine. A piqué crise. Ok. Maman nangai buba bengi. Babengi ngai te bakebenga mutu na Belgique bakebenga Dido Lumbe Selemani pa benga ngai. Basali mengo na otegi. Nini sus? Tata mosa mso qui sent tout. Tata mosa qui sent tout. Asa ya kufi. Akufi na piqué crise osumbi na bilamba do mutaza kuna te foka ngai ki sent. De ba be muta Belgique Dido Lumbe muta oto benga ngai. Mais qu'est-ce que c'est? Hein? Na qui sent to baza. Les hommes boka kuna non? Parce que yo so muta kufi na qui sent fo yo ke. Te akufi ngafuna ki so na yana awa. Asali ba asumbi na bilamba donc il faut muta longa kisha ça akele kuna qui sent po akezoye ba soina c'est ça? Et puis karayo. Non. Non. Ngani naza mwana oyo mukolo famille bakotinda nani gina ngai na bala yo na bala oto na bala ote kasi kisantu kaka eza musika te kokende lelo na tie na mutuka na ye na awa chérie c'est quoi ça? sikoyo famille nanga sikoyo nasunga te famille nanga zo mama tata moto abokoli biso papa biso sundola biso ki non Claudia ngamna yebta bokoli biso atangisa biso yo boni boyko yo komini na famille na bino yo ne pompe funèbre yo cercueil yo morgue yo cimetière la famille na bino ça veut dire quoi? Yo komini na famille na bino tu peux payer moi tu benga na miso moi j'ai appelé papa non benga papa na c'est non trop c'est trop c'est quoi ça? Yo komina Koundé Bembe yo hein? Yo Koundé Bembe oh boni boyko to corbillard to tante to chapelle c'est quoi ça? Tu remplis toutes les fonctions de Yamata dans la famille Labinos ou quoi? Tu es venu quoi ici? Quel libère la mission? Quoi ça? Oh Dieu, s'il te plaît. Qu'est-ce que c'est raté? Non. Oh, c'est un léo, le salaire aussi. WhatsApp ka pam. Pardon, rappelez nga na vanga na msamu na osala pardon. Tosuni. WhatsApp de ya tata yo. Eli lukuna komeli ote. Eli lukuni. Kola boa kisina. Eli lukuna biyo na groupe okoma lisute. Oh non, Laura okoma tenga Laura batebele ba déclarer Dido Lumbe Selemani au Belgique. Abike yozo komate yozo mona na te même na Facebook même bino zaka bobo voyager ngabita za nkini. Nga linga de PV. Nga oui nga ba groupe na linga sute nga pena PV. Groupe monsieur a PV ni. De privé, comment on PV. Oh bon onde yo bino la na ndako na ngai. Lokwa ya yo boso ko gia koti. Esa ni Yaya tufuta mama. Andre. Yaya Claudia. Za umona ngaje?
Bote. Claudia. Oh, ma soli, c'est quoi? Bonjour Claudia. Bonjour. Yo, Michael Jackson et Rihanna, oh. Claudia. Il y a Claudia. Prenez d'abord son en place. C'est comment on va comme ça, comment pourquoi va y éviter? Non, pas comme ça, non. Attention à la Kinshasa, s'il vous plaît. Oui, que l'on va pas le son de ton yata. Donc, oui, qu'il y a déjà un petit salon dans le son. Trop tellement rambo, tellement. Apita lengo. Lengo déjà. Ah, apita lengo. Moi, papa manja dati. Uti ke nyambuka. Yamukasimbila. Yamukasimbila. Asa lubaki kuyepa. Apala kuya Kinshasa, apita lengo. Niki. Niki. Eh, Claudia. Pour les gens qui n'ont pas de problème, Niki. Pour les gens qui sont dans la famille, ils sont dans la il faut un même Mukumba, non, même un color l'embâté. Claudia. Et c'est quoi Nini Boy, et puis nous on va pour souka pour la tête. Moi je connais qui vient pas, ne va quelqu'un comme non pas non bata. Eh non Niki. Akopeta yo. Negi mutomulelo. Nanengi na kukitisa. Ah, quand on va ni. Ate bino mo ate yo mo ate yo mo lo ate yo mo de famille on balu balate ate bino mo no mo besoin de signer no ko ba Niki mo besoin de ngai ah famille ni yo ngai Papa ya to pas dire kade bon kade ko kabiki ko mbale bango mbale bakoti kokota bakoti Mantoni oh ben non discussion na papa papa ebise yo ye awa apose question ye nan oh mobali na ye babala na mukala ayena budingo na ye busiedi na ye papa siko pa ebise Mon amour. Pardon papa ebise Yo kile mo jour yero bega mon amour. Papa ebisi que ndeza awa moya vanda kuneza ndesi nini yabisita za bango To revendre pas ya Claudia. Ya moto ye. Nini? ate yo mo ya ya siko le son de kewapi kini kufi Asa ludaku ya, tulima kitu ya nendeku. matu yoka na muni mobile tolenda zana ye alimaka bato te ata tombi no boye kutinga nazalaka kuni papa pana fanda ka kuna po awa banaka Claudia yimo donc quoi déjà mokoni awa et que tala mais mo boka malembe ko bazela posa ba yo mona yo lokwa ba moni yo tozonga na biso kana bango la tata wa. Yo simba te. Ozo kiti ya toto biso aye comme ça na pourquoi bo moni pika alembi Bon tout ça là toujours. Faut pas qu'il décambe là, mon fait ma mboka Claudia. Mboka ni. makele lete bakanga ba susu makele bakanga Eh Claudia mosikitoko. Claudia kuri. Claudia kuli. Claudia kuli. Mais mobali na yo ya pesa la tunakio. Ani ya bisa inaza kukenda. Ya mukatimbila. Wana deja bobulo yenu ka. Mais apita lengo. Allô papa ya. Nazoloba mukondimo za kali na makili. Allô papa. Claudia papa kibutu papa na usalinga boyekuna nini mwana yo. Est-ce que kuna vraiment chambre zate siko bon kulala wapi ata yo moko. Te papa izaka te. Izalaka te. Nini bongo mama ba utimboka ba te nga sepe na ngate na sepe boyo zo bande ko na bino nga za na ndeko na mboka te na lingi na ngate uzaba bakuta ta bino maka bakalere na lisute batamboka ba yaka lisute basuka na paki bataki bilo na boba papa bilo bo nga mwana Biso ya kusala Qui sasa. alo baby ki oso na mukozi bokanga bino ko vanda kimia oyo mukozi yo ya ibutu nani onge yi Konga libutu. Yeso kubema tata yo ibutu. surtout ye aza mpaya te Kwa nini bukumu kusala na ngani wala? Deke pa kuza hivi singa atiki mbo ipana yo. Na kuzo ipana yo ukomi su kuchanje maluka. Utaka pona nini ngwana? Moselu. Ngalo ya mwana na yopo ngangela ngai. Ojo ngangela ngali kambo na fango ojo ngangela ngai. Ngai mo ko na keneke pa na kodia. Pe kodia ju fanga mpesi ngai botaka ma botaka kamata fanga oyo na pesi yo. Ko ngangela ngai te. Iza kulubana. Te oko na moselu ko ngangela ngai ngani na yala wa kutu ya makambo oyo deja na baye yangu. Na baye makambo oyo ya losondo oyo ya kongosa kama makambo yo maka wana yala mapala na ye. Wana ya mama na kodia. You know ya joba oya ki jenga tala mwana na ngai sina. Mwasi ifoku na mwasi.
Tala butaka. Alomba wana. Nga shombo kuzate. Naza utamula kade. Na Wana na yo. Na koteka yango. Pe toko bima wana lopango yo. Ye moko qui n'est pas Claudia Kuzwa. Kene pa ki ndo. Apesiye. Apesiye wana. Te ni kambo te. Ngai deza bande ko na bisingai na kotika. Na fanga wana na kotika makambo wana. Ngai moko na kotika. E pa ina bapala na kodia. Fanga ya yo na linga ka ya wate. Na linga ka ya te lopango yo e ya ya la lute. Lalu na heli yote. Vamos a ver. Vamos a comer bambongo pamba pamba. Baza faux. Au moins même Lalu. Abalu que la menga na di copa. Un jour. Merci ma répète. Ma répète. Yo mo no bala. Mo no bala. Yo Bima. Bima nabata mwe musharu mena Bima. Abata maki. Oyi nani? Bima. Na jala na musharu oyebi yo ba déclaration na yo. Ata ku election ba jo déclarer un jar na yo te. Oh, il comme bon. Mais bon, mais les coups. Asala nini? O ba melembo. Aya mwana na yende sakota bana. Mabega yona mwasha uzamu makasi ndio ba asize nu mega ya 1000 francs. Zao yoga. Kwa buza kupema te buza kubane ba ili nyungwe ngai. Ba tu fais monsieur mega combien? Il y a 1000 francs. Kasi buti ko l'obsession, bori monsieur mega. OK mega mnoko humira raté. Butaka déjà utilisé combien? Nga ndenge na uru baka bona utilisé combien? Pesa ngani mbongo. Distraction. Bon, oh, yoza muta buzoba. Nga mna kufuta yo. Na lela yo toni. Senga ngokuna. Kasi yo mutama yele zo mbwa kata iba ko tia ba kwe. Mbwa. Mon chéri, pone utiliser mega mingi tena pourquoi na uyemba na bembe. Mega madame na chirishira nkuna. Bela mbongo ndo kwa bembe. Sonia. Sonia. Mbongo bega bembe. Sonia ya nini? Tara. Umoni yo ulubaka no bien mais ojana problème à finition. Uko banda pena di pa yango. Pa kaka mtu compliqué. Buli ngatena zuka kuluna. Chéri, yo ja chanta kuluna. Oja chanta kuluna. Ulatina Tara. Uja petit. Makamna beba na kofi yango. Ulata no bien mais ojana problème à réglage. Tala senti. Donc senti lukula sombe on a marché à Liberté, pantala yo lukana gambila et je tout en été. Et yala lumu ta pesa kilo Ateka on a pas ramené le banc. Mais la banque numéro, faut Tala musharu kola umeka bangi na ibi mtu msheru. Avenue au point kwa umona bulumbule. Aulungu le bilamba. Ya moto na bojoba. Ah, dinde. Akotika ka rinete po mo amona ga bien. Nga mutu abinga na ke de usala o president ta unazala soda o ya ba konjinga yaka kama kife uyeli ko so mukonji mozi na melela bango lutoko. Bona kele buluba na koma na libusu ya mukonda bana na simaika. Koko kati. Malu biza ubimate. Lutoko chojo mela ngo emekshana malubelo mo. Na ket apot na be masa na bilote to se ka pena loyenge bo magera bo. Yo ya kale na masa la lu. Tara. Yemeta notre mouton. Bon. Na ko detailler yo na ko bandana yo na musheru na detailler na batishi bula. Nazoyoka yo loba. Excusez-moi, na retenu vraiment regarde ma kasi posa sur maman. Ya Claudia. Oui. Nga na envie à Libala. Le quoi a pu arriver dans la part là et se présenter, c'est ça qui n'a pas encore célibataire. Maintenant, mes jours au sein la grâce. Libala et se présenter liboso nanga. Nous protéger Libala nanga. Nous rendre mon bal nanga heureux. Yaya, tu connais le mot que sur nanga. Vis mon côté et c'est mon côté le que c'est moi Libala. Peut-être aux envier Libanda. Non, tu te trompes ma soeur. Et Niki, vous êtes devant qui? Vous êtes devant Claudia? Moi, je suis ta grande sœur. Naza camarade, non, t'es Niki. Aux yeux audace, y'a qu'on va liboso n'importe quoi. Niki, libala nini? Ongai, nazo baby ça. Yubi passe à libala. Yubala Niki. Yubi passe à bouton libala. Marcelo Jazz
Black music, yeah, yeah, yeah. Tosala ya bunda, nasombi mituka nasombeli pale. Na momongo alikimba, lelo na benga petite ya gomi gogale. Na bomoto na sala nine, nyeso na sali eke na maye. Pananga bebe osanga kinini, longwa musika na nga mwana maye.